Angelica Madelena, Abeti Lisusu, Karin Mokonzi. Elo kwa moto, mabeti kaka Karin Mokonzi te, Abeti na nene ya kelo kelo. Makambo yelengi ebandi. Bo, pona ngai, na bato balinga rando. Makambo pasi ebandi, pona bino, ba oyo, bolinga karando te. Mokili yango en tout cas eza penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote, bana mike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Alors, bolandi bien, nene ya kelo kelo, a sala ki direct, alobi yete moutou, azote kabatou, ata ayebi information moutali bosso, eza yete. Alors, Angelica Madelena, yepe azana sursinae, ke nene ya kelo kelo, azo utilize numéro ya France, yende moutou, ateki koteka saratola. Masuki si wana te, Angelica Madelena, alobi fwa take moutou ya bimise na YouTube. Otre madi, oya salaye. Soki to bakisi na lopoto, kreatèr na ina YouTube. Nani wana Karin Mokonzi, la baronne, icône, autorité morale, mama YouTube. Likamba lobi, oya beti na Karin Mokonzi. Bien sûr, Angelica Madelena, a lobi ya finga kate. Bon, pour le moment pe, nan namoni bisika fingite. Mais loko a beti Karin Mokonzi. On dirait loko moko ya simple, mais a simple te. Alobi na Karin Mokonzi. Yoza star, estar eza yote, eza saratola. Ngai papa robo na tali, na seki Angelica Madelena. Na lobi li kamini yozo loba. E loko nino ningo sala. Ozo rezone, oke ne loba ke star eza saratola. Eza yote Karin Mokonzi. Ma Angelica Madelena, tanga beta ki parti wana, ezala ki sorti ya soupe. Soupe, pona kolia deuxième plat. Alors, na tala boye, oh, a beta deuxième eloko, okaka deuxième plat. Alobi Karin Mokonzi, la baronne, bofungula batoyi, boyoka. Potang mususu, pana ye boyoka ki yango bienke, vitesse. Me boyoka ngo pananga. A petit deuxième eloko, a lobina Karin Mokonzi, la baronne. Na ba titre nyonzo zanango, na ba kombo tu wano zanango. Bon, wana lobite, me wana lobina samutema. A lobinde boye, na mukuse, na kenango. Yo, ozala ao na Congo, o kokate, ko desactive, ka kipa ka kokolo, ba kipa yote. Me saratola, ya l'Axiforce a désactivé ka kipaka kokolo na pete nyonso. Bandeko, na kosa binote, na prepara ki deja pour na pesa Angelica Madelena réponse na commentaire. Mais na kosa binote, mi sapezo lenga pour na beta na clavier, na zomo na réponse ya ko pesa te. Parce que na tali bien, kakipa kakokolo na Congo, Karin Mokonzi a désactivé kiangote. Alors réponse, mettant ou réponse et yena sima. Angelica Madelena a zalaki déjà prêt à yebakike nga na kozwa réponse na sima. Mbala moka lobi ke akata live. Tango nazo luka na commenter réponse boye. Mbala moko like kata live e katani.
e soki wana. Mena lingi sikoyo, na ebisa bino reponsa ngo. Meli boso na pesa, bino sikoyo, na position wana, boso na reponsa nini. Angelica Madelena abeti loko wana. Abeti. Kakipa kakokolo, karin mokonzi, akokwa ko desaktiva ngoti. Saratola, yende star, a désactivé Kakipa Kakokolo. Transfert le plus cher. Et ça y est. Na batutu bakene na parquet, bakene na makala. Bino bolobini. Alors bandeko, oyo, Angelica Madelena, na Karine Mokonji, bandeko randoza ouvert. Bako betana ba balistique. Bako betana biloko ya moto oye kozana likolo. Ba innocent. Bango mba okufa. Innocent mwoyi. Asuki se wanate. Alubike. Karine Mokonji azalaki informe. Karine Mokonji azalaki direct. Na bango batapoto. Donc autrement dit. Karine Mokonji. Makamboza koleka, baza kupesa isinyal. Karine Mokonji, tangu nene ya kileko na zo sala makuna, makamboza leka na parke, na oye kuya. Nyonso Karine ya zagolo banabiso, na info, makamboza salama, pona saratola. Azagolo zwango direct, parseke Karine Mokonji, na nene ya kileko, baza ko travaye ensemble, pona ko lokalize, saratola pe bakangaye. Alors place wana sikoyo. Eskiza solo to elukuta. Me loko, ngana zana ngu d'accord. Makambwe lenge bandi. Rando. Rando. Oh rando. Rando ezo mapamboli. Rando e kumbama. Rando e lengi. Rando. Angelica Madelena. Madame te madame te. Chose. Chose. Ma Angelica Madeleine na Karine Mokonji la baronne rando za ouvert bandeko ngate muna surnommé chose muta pesé kombo ya chose ezaye moko Karine Mokonji ye muta créé ye muta yela biso kombo madame Angelica Madeleine soki le loi lobby chose Angelica Madeleine ngana répéter kaka o Karine lobaki pote avant na benga Karine, na benga Angelica Madelena kombo moko na net, fonatala créateur na ye, muta créé na net. Yewana Karine Mokonji, la baronne, autorité morale, mama YouTube, la chanteuse congolaise, la chanteuse de la diaspora, Oyo, a osa l'album, na 2021 Oyo, peko ningisa Congo, na kanisa, la chose, Angelica Madelena, Arubina. Nasuki si awa, botika la narando. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Olanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis en train de combattre pour me vraiment. Je suis en train de faire un petit peu de temps. Je suis en train de faire un petit peu de temps. Je suis en train de faire un petit peu bu ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Olanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour na ba
Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.